Bandeko, makambo ya Olga Kabelo na Karine Mokonzi. Sina silisaki nanga, naza susu na likamba koloba te. Me Karine Mokonzi, ye mutu azongise likambo pona loba. Boyebi ya Mokonzi, Olga Kabelo, Olga Mukonza mafuta, Olga Mukonza nyonso, kobosa na parakuka te. Ye akokaka na ye makambo te. Azane pe na posa makambo te. Alingi na ye pe makambo te. Amesa na ye pe na ba YouTube te. Amesa na ye na makambo internet te. O bomonaka na internet ezalaka nango ye te. Eza mutu mosusu. Me Karine Mokonzi aye kozongisa. Aye kozongisa nini? Papa Robo Bilobela. Papa Robo Bilobela Mwanza. Oyanga eza Bilobela Mwanza te. Ona koloba ezali Bilobela Karine Mokonzi. Ou bien na tchakaka na mukuse Bilobela Mokonzi. Mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonets. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko boyebi bien Karine Mokonzi comme on a Mokonzi. Aye ko expliquer Mokonzi boyoka kiango bino nyonso na ba direct na ye. Alobi pourquoi ba kombo na bango Mokonzi. Pourquoi papa na bango ba bengaki ye Mokonzi. Bomo likambango yango wana. Orke ya Mokonzi, Olga Mukonza Kabelo. Avandaki, abimisaki énergie, abetilo boko. Na mesa mese pasuki a expliqué bien kombo ya Mokonzi oyo ya ye a expliqué susu kombo ya Mokonzi ya Karine. Bandeko na kanisa bozolandanga. Karine Mokonzi a sali live boyoki bien a expliqué kombo na ya Mokonzi euta wapi. A expliqué papa na epona nini azala na komba Mokonzi ekititi bango. Alobeli biso euta na bakoko na ye te. Bakoko ne bazaki na komba Mokonzi te, me koko na ye, koko ya Karine Mokonzi azalaki chef coutumier, azalaki deja Mokonzi chef, mazaki na kombo ya Mokonzi te. Komba Mokonzi apesaki uniquement papa Mokonzi, papa ya Karine Mokonzi, pamba te azali mwana oyo ya mobali abotama na bana basi ebele. Ko botama abotamaki papa oya ye na bakoko na bato oya village balema kasu babwaki bazwi ngando batambusi na libumu ya papa ya Karine Mokonzi. Ngando atali papa Karine Mokonzi na misu akimi na mai bazwi papa ya Karine Mokonzi. Général Mokonzi etanke bébé babwaki na mai po yekola nage ngando akimi lisusu babimisi ye bapesi ye kombo ya Mokonzi. Mesikoyo Mokonzi oyo yaya ya Karine Mokonzi, Olga Mokonza nyonso aya ko expliquer biso ya Karine alobaki bien. Karine Mokonzi kombo na ye Mokonzi. Ah ngai touche meme na rando. Touche meme na Karine Mokonzi. Ngai tem na lobaki bozonga na video ya Mokonzi. Alobi Karine Mokonzi kombo na ye Karine Mokonzi. Faut accent. Na yebi na français to na lingala o botiaka accent te. Mais na kizombo o batiaka ngo accent na i. Mokonzi. Siko ye ya Mokonzi. Kombo na ye Mokonzi. O ya chef. Bandeko tangu ya Mokonzi azoloba bongo
azolo bango na ba black te yaza muta ba black te aza muta internet te aza pe muta YouTube te obo monaka azokende ba post eza yete wana ezeleli ye aza femme d'affaires efa munene koleka Tour Eiffel aya munene koleka Tonium et puis kombo oya ye a expliqué yango bien ba pesa ye na bana basi oyo baza okenda bango voyage bana basi oyo ya ba vakabunda la kanisa bo comprendre bien non na lobi nini kutu bana basi ya ba vakabunda bon eza nango gros moté ba oyo ba comprendre yango te eza na kizombo ou bien na latin donc bana basi oyo bazali na ba courbure donc baza na ba vague bozoka bien na vague bunda elaksi vague ba vague donc baza na mabele batolo koleka ya Karine Mokonzi vibration kutu eleki baza na elongi kitoko koleka batu basi tu bamonaka ya kitoko baza na makolo basala yango kosala sans chirurgie donc baza na biloko tout en vague bunda elaksi extraordinaire pour vous comprendre bien. C'est que basi ya bongo ba zéro faute soki ba bengi ya mokonzi automatiquement asa chef. Abaza kutina tina ba répéter te soki ba lobi kaka yo oza mokonzi kabelo mpala moko ya mokonzi alongoli kombo o ba pesa ina propre papa nae mokonzi ya parakuka. Bon, alongo lango te, a récupérer ngo gloire à Dieu. Bino moko boyokaki na monoko na ye. Alobi azala banda kala mokonza nyonso. Bino boyebede kaka na kabelo. Grâce ya bandeko basi wana ya bavaka bunda. O batonda biloko nyonso ba zéro faute. Alors bandeko, nga papa robo na yebaki ya mokonzi femme d'affaires asa tiki ne makambo yo d'avance azaki ne kuda makambo te ngamu na tchaki na makambo na lobi te nga papa robo tika na kanga munoko ya mokonzi aza en ordre azo beta makambo en ordre soki ba lobi beta mpunda akobeta ngo toujours en ordre abeta makambo na désordre te me bandeko tola muka Karine Mokonzi Karine Mokonzi aiko niye, aiko wangana, aiko chanze maloba ya yaya na ye. Ya Mokonzi. Bandeko. Ah! Quel manque ya respect. Ya Mokonzi a présenté biso nyonso chaque fois. Oyo azale kinanga. Oyo azali pasa nanga me azale kinanga. Abima 3 secondes avant nga na botama. Lelo oyo Karine Mokonzi oyo aza leki yaya Mokonzi azosala manquement moko ya munene na yaya na ye a manqué ye oui po soki yaya lobi likambu ba corrigeaka yaya te yaya expliquer kombo oyo ayebisiki wuta pa ya basi wana ya kitoko batonda na ba vague ya biloko nyonso sikoyo a expliquer pe oyo ya Karine Mokonzi bisiki wuta Ewuta Mokonzi bachaka o accent i accent Mokonzi mais Karine Mokonzi alobi bongo te ewuta banda papa oyo yabimaki na libumu akimisa ngando akoli Mobutu tali ye alobi te yo bakotia na kanseta te kanseta non yo te te bachaki pe na te ye na kanseta te na kaya Kolwezi o bachaki na kanseta collègue na général Mayele botango wana pa zaki lieutenant yebe papa ya Karine Mokonzi yo balobi mbala moko ranger tika général Mayele na kanseta akipaka bato bazo tobola bacho ya pétrole ye na de cayettes na français wana na pesi bango charge surtout lokola akoki mission il y a 316e bataillon 317e bataillon bauti Tchad ba défendre kitoko alors yo Mokonzi na kombo na ndenge na zomonelo ranger kanisa mutu batinda ranger partout Mokonzi
sikoyo ya mokonzi alobi makambo Karine Mokonzi ayeko bimisa maloba moko ona toyoka te bandeko. Bien sûr kombo eza ya Karine Mokonzi yemo mokolo kombo ako expliquer ngo bien, mais bokanisi ya mokonzi aza wana pona koloba ma n'importe quoi, pona ko animer galerie ya animaka galerie te, ye animaka kaka bakabelo. Na kosite bomona ki mwana ne nazwaki diplôme na ba video boyebi ndenga soki diplôme mwana ne bomona ki ba mama nini batelami babimi bazate kaka ye moko atelami abimi akene, mais ba mama o batikalaki bango banimaki galerie babini basali ba fête ye ba galerie animaka ngo te kaka kabelo. Donc soka lobi likambo esa bongo, mais Karine Mokonzi ayeli biso ko bimisa makambo mosusu, makambo ya bimisi bala moko ngala ko mona neti Karine aza na raison. Oui, Karine aza na raison parce que ngape na yebi. Est-ce que ngana yebi papa Mokonzi te? Non, na yebi papa Mokonzi na photo, na yebi pe master général Mayele na photo. Non, tant mosu na misu je crois, ou bien na évité tant mosu na misu, mais wana fona tu na nani Salum, fona tu na Salum mwana kasi ya général Mayele. Aïe, à quoi m'appelle lieutenant yepe, bon à quoi m'appelle général on sait jamais, mais c'est koyo les kambozali awa faut y bango bien. Karine Mokonzi oya lobby a lokinde rano ya bakombo de photo bandela makambo ya Mokonzi alobaki to boka ngona mai pour leki Mokonzi a présenté kombo na ye bisika euta atangi ba arrière grand-père na ba grand-mère bazana komba Mokonzi te, bazaki na kombo ya ba l'échec ya bazozo. Mais tangu kaka papa we ya botami nga éclipse salama na likolo 3 heures de temps toza 12 heures métier mulili sanzana moi bakutani papa na wagangi ya koko na bango mokonzi eyo boyoki be phénomène kaki déjà. Alors soki nazolo baboye bozala sir bandeko boyeba ezali nazolo bango vraiment pote olika mokonzi ya kabelo alobaki. Alors sikoyo ya mokonzi ye moko comprendre kombo ya mokonzi ezongi ndenge ezalaki na maboko ya Karine Mokonzi, ye azali mokonzi ya kabelo un point tout court, ou bien azongeli mokonzi ya parakuka soki azali chef kaka ya kabelo na parakuka. Mais Karine Mokonzi lekine aza mokonzi ya nyonso ndenge wana te bandeko, parce que baser na biso oyo batonda ba vague ya biloko nyonso nzoto bapesaki kaka kombo moko mokonzi ya kabelo, papa na ye apesaki kaka kombo moko mokonzi ya parakuka esili. Mais comment sikofa koma ya mokonzi akoma surtout mokonzi ya mokonzi ya bakonzi, bon mokonzi ya bakonzi te wana Alex, mais mokonzi ya nyonso alobaki yango ye moko. Sikoyo alobeli leki na ye aza mokonzi te aza mo Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné à Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali
ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ngamu na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ngamu na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.